grâce. Bosalini na vie à propos ya zemi bosalini ni 10 ans yango. Yes. Out. Bosali 10 ans, bosali nini? Hein? Linga ba poa. Ngana linga ba la polani. Ko bala izama be. Te obate. Obalate. So pino siko bosali nini? Ya ifa se pela devil. Hein? A se pela devil. Azo se pela te. Pino bo linga se pela te. Misali zo fenele la la kaka. Tonga le le biso to se pela. Tala. Mobile na yo. Tala mobile na yo. Mobile na yo. Hein? Tala. So, bosalini na vie na yo. Abala kate. Hein? Abala kate. Poso ka bala obota. Na sino bino bosalini. Bosalini. Il faut se bala po. Et lo ko ni bino bosalini na libumu na yo. Na libumu na yo. Tokanga. Tiba komi atambola na ngona sa
bike pwani alobito yo kala tauti na 2006 eleka siko soki 2006 eleki yo kosala nini baba leo ayebite me tauti kaka 2006 eleka tauti ka 2006 eleka ok chaque jour kobone la bola mbaine pwani pwani mbaine leka ngana mbongo pwani ni aza tete mwana yo ata sana safo yo kosenga yo pia pwani mote mala mbongo ok ngai siko yo na ningi te ndenge ozo peye soukri ifo apika ifo apota baba de yute baba de yute yo kongo na yo oza wapi siko yo Naka na Congo. Oza na Congo. Ola chini ni siko yo. Naeti kabila. Oza na Congo. Oza na katie ni siko yo. Na na katie te na na ba village. Oh, oza na village. Village ya wapi? Ba tita ngaite. Tosi toyoka ni. Oh, toyoka ni nini? Toyoka ni nini? Dis-moi, toyoka ni nini? Kanabi no tika ye. Okay. Tina 2016 isoke leki nango ah sana oni otoli okay meno bisco zalina village ngai nazo yasbuna kunete baba da yi kunete kunete ngana lingi na ngai te ngalingi te na lingi te ngai tiko mi kuna ya kokangula ina ye na village bisco baba da te na yesiko yo na kobo na yesu na village baba na lobe libere ye libere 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 Libéré au nom de Jésus. Libéré comme on t'aime. Libéré. Ok, hein. Au libéré. Lobana. Azobala. Azobala kanane oyo bade yo. Okay. Donc dis-moi mwele ka. Tu te comme des. Azobota be. Azobota. Bade hopo. Okay, papa félicitations va le bien azobala azobota tata pe azawa li suste. Azana mon sus. Tata. Félicitations va le bien azobala azobota. Okay. Hallelujah.